La baronne Karine Mokonzi. En tout cas, maman courage, Bisiko Zali. Nayebi, ose souffrir. Nayebi, ose mon la passe. Na oye kweili, ya yondeko, ya bisondeko. Surtout, ya yopenza, ya makila. Oza na passe, makasi. Mais maman, zara na kimia. Pambate, oza yo mokote. Bozali mi balé. Bozali mi balé. Bote ba papa, ba maman, bandeko. Bote ba rando, na ba randonet. Bote ba toyo, ba lingaka rando. Naba oyo balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. La baronne ozali moto. Ozalaka na choc, pe ozalaka na passe. Yo oyebi Angelica bien. Angelica ayebi yo bien. Bozala makambu ya kitoko ebele. Bozala makambu ebele ya kitoko. Pe yo bisiko zali. Nenge Angelica kei ezali shock. Na yebi. Ozole la mingi. Ata oleli na miso batu. To na miso batu te. Me ozole la. Tango zoza la yomoko. Na douche. Na toilette. Ozole la. Eza normal. Kasi mama. Oza yo mokote. Oza na ina libumu. Azali innocent. Ayebi kolela te. Ayebi likambo mokote ya libanda. Zara na kimia. Osambe laka. Nyonso eelaka biso olobaka yango. Foko kumisa Nzambe, kosenga merci na nkolo. Na yebi ekosalo suzo pasi. Po, avant, Angelica atika biso, model tozalaki na biso na internet, pe yo model pozalaki na ye entre bino. Me oyebi yo moko, ezalaki gravité. Angelica ye moko pe tina ba émission na ye. Yaba suka nango azako lakisa eza nango eloko gravité. Voir même na banako remarqué Angelica azaki déjà na posa même na kati internet bozonga ndenge bozalaki. Mais le cola, l'internet, azan a besoin à chaper kota kanae, toli kamusus na yebite, na koko kanisila ite, parce que na minicho yo azate, a koko lo bananga pete, papa robo elagi boite. Mais Karine Mokonzi, la baronne, zala na kimia. L'au de la Angelica Bisika Zali, na yebi, na ndimite, akoko linga, oza na pasi makasi. Selonga, ako linga, o kanisae mena malamu nyoso, na ba moma nyoso ya malamu bozala nango. Pe yangonde ezali
ebele. Nga papa robo na koloba kutu, moma mabe ezalate. Na koloba pe, ba konfli ya minene, minene, yona ye ezalate. Nga eloko na koloba, ezakaka, biloko ya mike mike, nako bakisa, elengi ya YouTube, ambiance ya YouTube, positionnement ya mutu na mutu, na mondi otozalaka ya YouTube. La baronne Karine Mokonzi, Mokili Mobimba, batu o internet, batu nyonso, baza de ker na yo, ezo monana. Mida aza de ker na yo. Ese de Panama aza de ker na yo. Gloro Langi, kote kuna na yebite. C'est possible na yebi kagate. Na kogoloba eloko na yebite. O nazo sentirte. Eza na batu. Oyo, baza na bango bazozo. Bayina yo. Nandenge ya internet, nandenge ya rando. Opiaka bango pe kanda. Bayo ke lako pe lo kunya. Menangonga oyo. Naliwa ya Angelica Madelena. Bayebi. Eloko eza liwa sokeza nini. Pe bazo sentirango na mutema. Bayebi Angelica akufi na mokumba. Akenda kobota. Bayebi la baronne Karine Mokonzi oza na mokumba. Fivette Mayemba alobiango. A retire makambo alobaki pona yo. Bien sûr asuete la kio eloka mabete kom liwa. Ma retire na oya lobaki andambo. Parce qu'à sentir, tous en a posa, ya moko na moko azalaka, na mokilio. Tous a na bolingo, tous a bat, tous a banyama te, même banyama balelaka, bazana mitema. La baronne, batu bele baza de ker na yo. La Chine, baza de ker na yo. Internet na yebi ozolanda nyonso te nga papa robo na zolanda. Makambo na zo yoka na internet. Opinion ya moko na moko. Eka mwishinga ite parseke na yebi. Na kati ya YouTube. Na kati ya mondi otozali. Mondi Mokonzi, internet yo, ya rando na barandonet, barando na barandonet, na makamo nenge na ndenge, na kata YouTube, na yebi, bolingo ezali makasi. Na mino kwa batu, oui, tolobaka, tolingani te. Toza batu mabe, oui, elobamaka. Batu ope bali, ya mitema mabe, bazali. Me baza muke. Batu ya mitema malamu, oui. Nga papa robo, nazolo banabino, bazali ebele. Ata abimisi maloba, ya mabe. Me batu ya mitema malamu, bazali ebele. Awa na kati ya mondo internet ya rando. Rando ezalite pwe pesa batu ba kominyo. E pesa batu ba angelu. Ezali pona ko pesa batu be motion ya kanda na esengo. Mutu nyoso asista kango alandaka. Biso na bino seke. Alingaka alandango.
pour na YouTube et ça n'a millions de canaux au Yokoko Landa pe Okoko Sili Sangote. Atakaka oyeba chroniqueur et le bagana lingala na Congo et ça n'a biloko Okoko Landa pe Okoko Sili Sangote sans que otala ba oba salaka rando na ba oba salaka te. Yangwana la baronne Karine Mokonzi. Angelica oyana biso oyela biso ye. Petozane singo ndengo yela biso ye. Oyela biso mutu moko acha image ya bien na kati ya YouTube. Na kati ya YouTube na monde ya barando na barandonet. Angelica Madelena aya comme poids lourd, comme madame, comme mécène, ndenge obimise la bisoye. Alors, echape poids, ke na milie wana, ezape na batoyo, akokotanga, 100 000 $ boye na rapide. E la kisa biso makambo ebele. Angelica Wuta aya tina mokola lelo atiki biso. Soki to landi makambo na inyo son internet ezali positive. Atabache moko na moko ajije makambo na ye. Toko mona kaka ezali positive. Yo na ye atabache moko na moko ajije relation na bino. Toko mona ngo kaka positive. Yango zo mona, yo lobi na batute kozo lela. Me batu nyonso na bazozo. Bandeko na biso bazozo. Na makolo na bango ya kilo, ba yebi ozo lela. Bazape de ker na yo. Yango ana, la baron Zala. Zala na kimia, surtout po na mwana, bana obana kata libumu na yo. Bate la mokumba, zala na kimia, oyebi kobota, esengaka kimia, na mutu, na mutema, pambate yango moko eyaka na ba douleur. Ba mama kama ndenge na ndenge, bakanda pe koseka, makambo ebele. Yo moko pe ozo vivre ango. Yango ana la baronne, Karine Mokonzi. En tout cas, mokili ezali na yo. Biso nyonso tozali na yo. Tozali ensemble na yo. Internet mobimba pe batwe bele na ba oyo yo moko bisika ozali ko imagine te. Alors Karine Mokonzi la baronne mama YouTube icon, en tout cas merci na ndengo yela biso Angelica Madelena na kati ya internet. Nga papa robot, naza fier na yo, naza fier na Angelica Madelena. Na moma ki toko oya pesi biso, esengo ebele oya pesi biso, na monde internet. En tout cas Karine Mokonzi, merci zala na kimia. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zolanda, Elengi à combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la Palinga Kelly à combat, Congolais TV, vraiment. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu
Bu, ya boss na biso jipe ke ama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, jipe ke ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss jipe ke ama, wana na voza ngisaote. Donc na ko le katisana, na pesa mo boss jipe ke ama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya elengi ya komba. Congolaise TV. Bon, t'es belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda. Elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba boné ba fa nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe ke ama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe ke ama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la question JP qui a matin, et boss, et boss, et Annie Amanda, donc on va se mettre dans le Molazaki. Ya boss na biso jipe ke ama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, jipe ke ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss jipe ke ama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, na pesa mo boss jipe ke ama, boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba boné ba fa nyonso ya Elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipe ke ama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe ke ama. Bonjour, on a parlé de Elengi ya komba, Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la question JP ke ama, et boss, et boss, et Annie Amanda, donc on va se mettre dans le Molazaki. Ya boss na biso JP ke ama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, JP ke ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP ke ama, wana na koza ngisaote. Donc na ko le katisana, na pesa mo boss JP ke ama, boss de boss.